papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bonsoir nabamure nabamure zinyo soba mesana kolanda Irene na Masendoki o mama bino la kabino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vraiment kasi nabanda kuna bino partout bozali ninge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masolo ya Irene Masendoki esala ka vraiment bien makasi yango to yebisaka bande ko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba o nanu ba sabona na sitiote bo sabone o site ya maman abino ba o deja bo sabona bo partager kama cela maman Irene esalaka vraiment bien makasi parce que biso to sela ka proverbe 19:20 pues sunga yo nanga na suite ya vindenge ka na lobaka biso to beta kama cela solo to beta ka aubergine te to pesa ka merci na bande ko ba soutenir biso ndenge to bandaka na sponsor officiel Betty la patronne moi celle qui mi bali na mbango ya dorte Achille kapesa ndenge na lobaka la patronne a Betty moi so a mebla vende nda kuna verchachi ezalaka ndoto te ezalaka realite banda kunyoso bomonaka eza ya Betty la patronne yo mutozo kende Kinshasa diaspora partout ozali ozo luka appartement loué contacte biso rapide ozo numéro ya Betty la patronne olala na ba condition ya bien na kati ya Congo o loué pe transport ozala vraiment assurer sécurité kitoko chez Betty la patronne moi sale ki mibali na mbongo tokenda rabongo na ye moko vrai chéri balobi moi si ya pembe meta la brésilienne na kati ya Birmingham ya vie na agence Bolanga bazua pi bo frère na biso ata ki toko vie agence Bolanga ya meta la brésilienne na kati ya Londres bo umela to pesi merci na ya Simon de ya papa kokonya nzombo depuis Irlande tokenda rabongo na code amboka ya wili musheni le vrai code des code amboka papa social bamure na bamureze mama Irene aya kabui na ela kabino masola so na beta cobergine te pourtant on a beta ramasolo et ça la ravie na nga jadon fumu ya Zélande bien makasi balobi la telinezo bo mabango en direct de Belgique balobi jadon fumu ya Zélande merci na bande konyo so banda kabiso partout tobo sana te ko ebisa bamure na bamureze tozana impératrice MK azote ke la biso ba super war si ya original depuis Autriche ate kakaba grand super ate kakaba super war si ya original ba maputa nyo so ya lokumu eza e pa impératrice MK olingo contacte kindo kina poste benga na plus 43
67 64 53 21 69 okozoye moko impératrice MK balobi obenge na tongo na poko akubanga te kolino ekokoma eh tokendaka bongo eh bongo te vrai chérie balobi Beatrice Lokilo na kati ya Londres ba Beatrice Lokilo o ya fils Lokilo balobi couple tokos boumé la batte nos banda kapso porte maman Irene Ayakabwe to sala ka ba publicité po na kosunga communauté ndé na ebisaka bana bunde se ngo tinda carton na kongo Kinshasa tope na Angola bandeko ya Allemagne contacté Pochan Andel Mobange na shipping na katia colonne via totie diamant na katia carton eko ma na destination balobi logique ya des fois té musala kitoko mobange na shipping Pochan Andel na katia bundes na katia colonne olingo benga e benga na plus 49 152 0 251 77 31 okozoye moko number 1 balobi unique na jar na vie na Pochan Andel mo bangé na shipping na kati ya colonne bande konusu banda kabiso porte maman Irene Yakabwe sala rabino bien tozo beta maso tozo sunga tina ngola yo mtoza na famille na ngolo ngo tinda biloko akolia eh balobi benga Sandra na kati ya Switzerland au futi mbongo abake ko livrer biloko pa na bino lokola madeso a partir à 10 kilo tozo teka makala fufu biloko nyonso yo futa mbongo awa balobi Sandra na kati ya Switzerland a ko tika biloko pa na Angola partout bozali benga Sandra na plus 41 balobi wana na kati ya Switzerland plus 41 79 19 70 638 ndenge na pesa ka ba numéro soko ko ma beko hésiter te benga biso to bondisa eza bulo nanga voilà merci pour la patience et la fidélité maman Irene Ayakabwe biso na memeli bino ba mure na ba mure eza biso lomoko ezo sunga toujours ezo pesa conseil parce que bande ko bazo benga ba pesa ka masolo ba témoignage si tozo beta ngo na communauté zo sala vraiment bien pour tozo sentir que batu bazo benga bazo pesa ba conseil bazo loba c'est que message ezo koma biso na zo beta li sur moko ya pasi ba mourir ba mourir eza makambo eleka na kati ya Allemagne likambo eleka na kati ya Allemagne e sala vraiment pasi ndeko na biso moko ya mosi na kati ya Allemagne azalaki na mobali na ye mobali mtabengi se na poto alongo ya na Kinshasa komise awa na Allemagne ti bande ko vanda na mobali bazaka na problème mon côté bavanda ka penza bien mais elo koni esala makiponde ko na biso mo tabenga ma Irene abeta bisolo o bande ko nanga e pesi pasi e pesi mawa mobali abande ko sala ndeka batnyos basalaka ayaki ko pedre musana na tamo ko bo akende ko luka musala mususu musala kenda ki ko luka akende ko se retrouver na kati ya restaurant tanga zo sala na kati ya restaurant wana akutana ki na chef ko lo restaurant wana kolo restaurant na asa mundibu tanga kutenga na kolo restaurant tanga so luka musala kolo restaurant a reconnecta ki ba ye banana kolo restaurant bambula ibele presque ba 19 ans passé ba ye banana kolo restaurant ba ye banaka ndenge ni tong ba ya kapoto sika ba kutana na kolo restaurant bazaka ko sala quelque part nde bazai ko sala quelque part kuna na kolo restaurant ba sala ki ki amitié na bango ba nde ko sulula esali ke ndenge musala nge beba ba bunga na kaka tomba kiko kuta na mobala sero apesi solo bazo ko azolu ka musala esali ke kolo restaurant na apela koma na mbongo tazo mona nde mobala ser azoka mwa o oh, bambule belo sen na poto tire lo zaka ka boy abina zaka ozane loko tabina zero bon sen na mboka mino na sala pe loko te na mboka na biso na zai ko sala musala mo quelque part na longwa ki yango na ko luka ndenge pe bazunga na ko se retrouver yo pe ozako le sika yo nde boss abi ah avanti ko presenter esko na musala o oh, o oh, yaza mina nga to yebana ne bambule bele tonga na utaka na mboka na biso kuna na Turquie to banda kaskam to banda ko sala esika mo kona tang to yaka sika to yeba akudu nanu langi malamu te avandu ko posante donke sali ke kon musala mo ba restaurant wana ba komprende ke garsona kongolai ko luka musala azali kamaradi ya kole sika ba mure na ba mure zibo partaje maso maso to beta ka isunga komnote to sela ka proverbe 19 20 bo komprende poko to beti isuru u tang garsona komi ko sala wana azwa ka salaire nende kara ba azwa ka salaire papa na ko ebisa bite vi ozo mene o ya turk eza vi kitoko te vi bambula osala fo luka ozala quand même branché en tout cas na ko branché na business onga na sala pona se retrouver le boss nde na zabo na kelo mboka na biso kuna na tonga bandaku kuna za na vi na sala kamena ko branché soki na zongi continue musala
moi en bal azo continuer musa azo za salaire né comme il faut tant que quelques mois ba moi chef né ayeko zonga outimbo kana bango na Turquie a bengisi na bureau alobi né en tout cas na ko brancher au luko za ta na mbongo sala te loko parce que bambula nyonso banda to ya poto yo sala kani salo ti lelo nga déjà na changer ba niveau ba mure na ba mure zbolanda ya ko sala ke boss wana soka sola kana papa ngonini kote wana toti entre parenthèses parce que zaki bango mi balé mais eloko to ebi na kati ya sola bango boss wana a initia ki tata wana ya congolais a ebi si ye nenga zela mbongo apese ba condition tout et tout papa na aceptaka to ebi te kozirango ele kaka ndenge nini du coup papa na koma ki na mbongo wa congolais a ebi si mwa sina zo kende kongo somba ndako ozi mbongo o turk wana defisi nga mbongo papa ebe la mbongo keko defoso manda ko ozongi sa ndenge nini ona keka kana kei kosomba ndako ba mure na ba mure zibu ulanda tangu papa na ke kongo asala ki 3 semaine tangu azongi a ebi si mwa sina a na uti kongo na sewe mapango mi bale tala boye boye yo pe nongo zawa na fosa la ta permi foto change vi papa na bongi sa kinda kwa meble don vi na bango e change ba pafu ki bako mi na mbongo mazo kendeka musala wana bako mloko la ba kamarada koma soka ke musala ya sala rate ba vanda na bango na boss bazo solo la na bango bako mloko la ba kamarada me azana salaire ne ni debende kole kakuna to yebite bola nda ba mure na ba mure stre de soto zubita ya ko sa ki tambala uta ki vacances na Congo azonga ki papa wana a ebisi ya lobike e komitan ye pe fois luka asala quelque chose wana ko sala ngo ndenge ni ba mure na ba mure zinzoka avant mobala ki ne Kinshasa si abongisa ki programme makamba so ya tata wana to yebite mbala keke ya mwasi ke kosomba bandako tango mobala zongi avandi si mwasi a ebisi mwasi ndenge na zabu ifuna ibisa o verite tango azo ibisa mwasi si ba neutraliser mwasi ba mama kindoki na mokili ezali bo yo kabola na so très bien ba neutraliser deja mwasi tango bazo ibisa mwasi ba ibisa ka ibike na uti kongo ndenge zabu e le kino ya mwasi asenga ngambonga commerce na pesa ki embongo mbongo wana pesa ki mwende ngano to zabu e nde to vira to komi bien bo e ngai isika na kenda ki na ibisa kona kutana kana garso moko a turk to ebana kana ye mundi bwana ton na yaka poto sika pafuka kuma na ba restaurant ebele ya kuma na vie bien ahibisa kinga na kozwa mbongo ba mbongo nyoso to sa ba depense yango na zwa kimba komi ko komplikenga ba bina nga fona pesa mutu so na pesi mutu te yo na nga to kufa mort si vite foto pesa mutu ba pesa kinga mbongo na ke ko kabila ba tina kisha sa mbongo na kabeli na uti kuna lelo ba bengi seng ezo bimake fo ba zwa leki na ya mwasi bi leki anani mwalbi leki na yo ya mwasi oto zaiki nengi na konga ne kulambi langa na pesa ki mbonga wendotika ba pesa ki ngamba bi mbongo ngana kaba partu wa ba travaye soke tombe pa mtu mtu wana kwa mbongo baro mwona hii na huti kunezo bimelenga leki no doto wana shwate foto pesa hii soki te yo nanga to kufa morsi bit mama irani mwasi so ba netralize ke soki nini aboya ki mbala convaincre hii titi mbala inisye mwasi na masolo mwasi ayaki kwa septe leki na ya mwasi akufa na kongo alala kaka la mukate atika mwana moko leki ya 31 akufa na kongo bola ndani solo tre bien boko comprendre pourquoi mairan ayaka na masolo boy boko comprendre pourquoi mairan azo beta masolo proverbe 19 eko sunga yo nanga na suite ya vie vie apprécie yango to ekolobela awa mama irani mwana mwasi wa leki netanga kufi eleki traspe ezate me ye moko mwasi kati na ebike ba sacrifier leki ye na mobali mbala mo mobala pafuki lisusu mbongo neti na filme mobali wana afrika tasu ba kongolete milie na ezaka amindele ba turk abimaka na ba turk ya bata mbongo nda tambola na bango na ba belle voiture ba kinda ba restaurant ba reunion ba feti me mama mbali wana azana birote ane sika mala mwasala rate abimaka kenda restaurant musalana pona ko masquer kaka na mokili ke asalaka me mwasi ayebaki vini ni bakomi na ngoye na mobali tong mobali akomi na mbongo bazaki na denda kuna Kinshasa mobali ayebisi azo ke sombe sika mususu atonga flats asala flats wana ya 3 niveaux ndenga ayebisi kambarada tika ke Congo asala 1 mois et demi na Congo soka luke sika sombita nga kozonga ndesiko yo aonuka ke na mwasi ndenga la kaki mwasi mobali tango ake kongo kotonga so pe kosomba mobali ake kuna bandiko sasa basi mobali ki ndumba moko pa possible mwasi akomi komona bambanda vie mwasi ebebaki mwasi azomona bambanda mobali azongi ba photo ba makambo ebele mobali foli na mbongo
pas possible. Moi, ça comme il collé là. Est-ce mon bali mbongo nga na sacrifier qu'il est kinanga. Ozi mbongo siko comme il ko négliger nga bepona ni moi ça comme il kokonda. Moi ebi misala mukile ebi sabatuke, ngaya wa mobali tozwa kimbongo na sala kibo ezate. Ya zokonda kaka soucier zo bomaye, soucier zo bomaye. Mobali mobulu abase le keko kutana fi moko aza métis, aza kana Suisse. Alingi fi wana azala ki leki par rapport à moi si anda. Love, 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 mobala krake. Le kwa na moi si anda ku bien ke bande ko bota mbatika la ko bala na te. Mobala ke ko bala métis wana na fami na bango. Koutinye. A bali métis wana mariage ba mouri na ba mouri zibo landa très bien. Azu métis wana ba voyage ba ke na e Dubai. Dubai ba ke na e. Ba ke ko sala soki nuit de noces na bango lokwa ba ote ko bala. Bande ko bo partager lenga li solo oyo. Nazo beta mo pona ko fongola peuple misu. Mokili eza na makambu ebele ya mabe. Batu mingbo mona kaza na mbongo. O aza boss. Bande ko nobelo ko bazo bwa ke partout. Aza muta mbongo ko tela muta mbongo wana salati. Ana business a malonga sa na se na tango te. Mbongo wana eutaka wapi bande ko nanga. Tozana ba mvwandu mingi na Kongo ba sala ati. Eh, bazata na ba entreprise te. Bazana boga sala ka boite ane sike ba ulake mbo te meyaz alaka a boss. Alaka mutambo bande ko nanga toke ba Jésus Christ revient bientôt. Bolanda disulo. Mama yiran tanga ke ko ba la fille wana métis na famille na l'état ba voyager ba ke Dubai après mariage na bango. Tanga ba koma ekuna na Dubai ba mona e makambo. Makamni ba mona ki fille wana métis na sala ki flou. Tant ba komi na Dubai mkwa li boso ka ba koma ki na butu na ba minui, ba tata momi ba le ba kote ba wana chambre ya ba turk. Iska ba tata na ba kota ki, fi wana metis nenga beti masuela lobi ke, amonite, porte fongonite, asekitube ba kbalati ba mzambala na Dubai ba turk ni ba le ba kote li bango. Tant ba koti mba le mba moko afukani. Ya zaki na mbeta po fukani mbe po enabi shimetra ye. Mbala moko mwa mwa sona zala ki nyeti mwa repondre isa sotute. Balobine kaka longola bilamba. Fi wana alongi ba bare fi wana kutoka. Akongi loka mtameli masanga. Alongi mba ba toale mbe bandiko kushe na fi wana emeti so ba ote kubala. Bandiko kushe na endenye wazo kushe na so ba kushe na mwasi ba kushe na mwasi. Mbala longo bilamba gunzami apesi sima. So ki ba kushe na mwasi ba kushe na mwasi ya liboswa sisi. Alinga sa masone akimye pa mbali atike ni mbali. Ma solo, bo comprendre ba na balanda biso. Yami bale pa ye akouche na mwasa, akouche na mwasi, tanga sisi abaluki, atikeli mo bali, ma solo. Babimi balimwe, bakeyi. Na tongo nango bakuma ki na mbongo, bimbo on sa ki mwene za ekwene ya didesi, ya mounene, ya noir, babimbongo ple. Arubi na mwasi ko bangati. Abi, pourquoi bo yu tso balanga bi wii? Nde na bala ki wana za ki kondisyon, fay na bala mwasi mwoko poto vana ye. Na waka po kubala ex nanga. Baki nanga na zana ntua ya kubala ex nanga te. So ye na salika mariage na ex nanga makamnyosu e baby. Ya humba baki luka mwasi mwoko libanda o bala. Ndeye na bali oboe. Mbongo zomona ponanda kwe siko lingi na Kongo. Ata na poto. Ndenge ko koke la nga na opeso mbongo. Osomba. Eza problemi te. Mesh kwe bisa mtu te. Oyoki mwa mwasi wana andimi. Abiko meka kubete la mtu te. Do aparama. Ba baby saki mutu deja ba travaye ki fi wana. Ba beza meti sa fi ya Suisse. Mama Irene, tang ba zongi. Fwa yi tamange leki ba zongi. Tang kaka ba zongi kaka. Ser wana ba bala ki ya meti. Mama leki naza ra pasteur. Mama leki naza ra pasteur na Londres. A bengiye. A pise ke. Nzamba zo la kisanga liwa epa na yo. Esprit de mort ezo landa yo. Yo uti ko bala kala mingi te. Li bale za la kana bitumba. Fo za na vi de preye. Nzamba la kisina ke. Oza na mikolo mingi te fo kufa. Isani mwana mwa sona ko banga. Mama le ki eso la bi. So roza li kamala molo ba. Kanga misto bonde. Mama le ki na preye po na ye. Tamba preye amen amen. Mama le ki na kati 5 minutes. Apre fi wane para rapele mama le ki na ye. A ebi si mama le ki na ye. Na uti Dubai. Na mobali. Mena za na zo mwana ko ba share de poule na nzoto. Na lati kutu triko na zo kande ti malili na nzoto. Pourquoi? O alo baki na nga pre mariage toke ni vacances ndika kizalaka. Tama mna kutemi na on a expliqué a male ki makamba kutemi na onkula male kabi se pa vrai. Eza vwe men possible. Esko za sur eza sur abi? Non, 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 non. Na uti ke lo kote, foko banda ba priye. Ma male kabengi paste mwona Congo. Mninga ni kolega, bengi paste mwona France.
ba kote ni mwana mwasi wana ba priere ba nduko sambila pona ye ndenge kaka bazo sambila pona ye mobala benge pse ke yo nanga dibali za susute mwasi ba ote kobala metis na Swiss mwasi a craqué abandi koloba makambu nyonso o ba otiko sambila komi ko betela ngo bato epanzani nde sali ke mwasi ya ndaku tangwa yo kyango alobi ye paza na posa ya deliverance ba mure na ba mure zbolanda nde ki ko benga mosali na nzambe wana Oya France a expliqué kana ye ke talangai boy na bandi ko bonde la pona mosi ne mosa beti solo ke mbongo mobala za kanangweza ka ya malamu te tala ndenge tozela mbongo histoire non a beti swabi na pesa kutu leki nanga ndenge leki nanga akufaka mama na biso pe ayiki ko kufa na sima mama na biso akufaka pona ni na perda batumi ba ina libota nanga tangu leki nanga kufite meza ki mort moza ki subit leki nanga bela kate Estalara mama nanga shock viage mama komai ko bela tension komai ko ko kotungisa mama yange me mama nanga la sama bele mbo mwana nanga se sacrifier pour moi na mbalo na koma boy na famille azana muta pesa te abane ko pesa ka so ziba makango te zemi a mwana na ba robota na libanda nde mwana oyo a osakanela abota bana mi bale libanda akipa bana anati akoma osela itwani ya bana wana bande konanga epesi pasi Ya mama ira loko abeta kama solo ba bete lisabi tena ya kubeta. Pona kwebisa bana o ba tata ba rejeta ka libanda. Ozana tata moko azana mbongo. Abuwa ka libanda kipaka otende kona nga kima pa Yesu Masia. Peut-être oza sacrifice po ba pese ba condition. Ya ando bebisa ka bana libanda. Bana ne ba bota na mwasi nanda kubaza bien. Ka soka zuli kanga boti libanda bana ba zana vya malunga te. Ya omu na tata moko abota mwa libanda zana mbongo me akipa mwana te. Mwana omweta mtuwa singa mbona balabala, vya mwana ebeba. Yo mama babotisa mwana ya buwe, kota ba prayer. Mokili ezana makambu ebele, tozo beta masolo, soli toyoki toye na ngo, pona sentimate. Biso toyoki soto ko bomba ngo peme, toye na wana rezo sosyo pona ni, po yopote yama. Basi mingi basi nga mibali na vile, basi la mba mbala suka. Osala ba sakrifis nambali wako manambongo, tambo komi nambongo, boye mbala ba kongole soka ngindi. Akoma amuta foli, mingi akena vya basi. Ekobo. Pombonga ba kongole esila amini na basi. Ba tato ba zangana bambongo. Obundi na mobali bo simba kisi ba sacrifice nyoso yo pesi na leki. Na simaliwa leki mama kufa na susi. Mobali azwimbongo azwivi. Akomi kozo basi msusu yo libali kufa. Me yo se sacrifia o pesa mtu mobimba. Po mobali wana azwa vi. Ba mure na ba mure zibo partaje liso. Na komi na ngana suka. Eza mkuse. Tangu na yoki yonga na bitenga na obeta mu. Tangu ba betenga bitenga pe na kubeta. Ba tufo ba yoka. Ba ye ba kake mu kileza na ba realite. Yonge mto landili solo oyo. Banda kubonde laka. Ya to tika tembe. Mbonga kisi na mu kileza. Oui. Mbonga kisi na mu kileza. O $100 kiseza. Atek nana ebisyo. Mbonga kiseza. Na lobi na bine loko mokeza na batwa mbongo mingi na kongo. Babuwa kakabango, bata bambongo, babonga. Okotale bwe asala ate. Ana business ya malunga te. Ana ni kompanywe lo mwe kote la ke mbongo fin chak fin di mwa ezate. Meyaza laka na mbongo. Muta mbongo. Babima kombye na kongo. Kombwa sika, bosa sika, tatatatatatoko, bosa kufi. Papa po bosa bela liboma bosa yo kana sute bosa sila pia tata pia komba bosa bunga combien de ba komsa ko rapebino toyoka ki bayaki na nguya na Kongo nouveau riche abimi bosa sika toyoka rabango susu bazali bakufate misu bazana ba mpe na ngola misu bazana ba mpe na Kinshasa ba kombo sila rate et sila pona ni courte joie courte joie ba mourir tala mwana mbali oyo Abwe na mama bana ne ba pese mulimu wa kindumba. Me kondisyon ba biko ko bala mwa sina nda kote. Soko bali ka mama bana yo mariage makamnyo sebeba. Doe bando bota bota kana mama bana nongo tika kubayi. Tema keba la fi msusu na Swiss ya metis. Fi wande ba kende ko bale ba pese le mbongwa liba bale mariage. Ya mone kazu liba la mazaki sacrifice. Talo obi mana denganga. Ngangana obi mana ebi mipe na mobali na yo mbala moko. Ba mwena ba mwena sito banga nzambi. Tang ba bete nga li solo oyo. Na bi nga pe nga obeta ona rezo sosyo. Po ba mwure na ba mwure ziba papa na ba mama Jerusalem pe ba yoka. Ndenge bino bo yoki li solo ndenge nga pe na yoki ba bete linga. Me loko ana mesana ko beta ba masola ba tu mama na bite na beta ngo. Po te ya pe yo ezali histoire leka na vi ya ba Kongole na Alman.
lelo papa na baba azana Allemagne ta koma na Congo er mukaza na Turquie er mukaza na Allemagne azasuna de sa société na mwasi bakabwana mwasi na bana batikala ba sa vie normal letinga na ya pasikaka ya malonge za te poni vie za imalamute o wana metis ba bia koma ko rêver vie ebeba ba mungena ba mungi sto banga nzambe na beti solo po sunga yo na ngato komi na biso vraiment na suka lokola nga na yoka ki yango pe na beti yo po zola ndanga po oyoka nzamba pombola bino po na patience na fidélité na confiance na ndengo zela kama sola mama irani chaque temps okotaka na pokwa pe avola la kota mikoto ye na rt to okotaka bikota kota nzambe apambola bino to kutani mbala sima soki mwana mutazongite la na lubi bisou bye. Bana Suisse, biso kakaboye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na kata Zurich, eli biso masolo ya kitoko. Balobi service traiteur na kata Suisse Irlande eza kakamoko. Yum tengo sali sa fête no ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme. Benga Mama Titi à votre service. Na priye bien. Tala biloko bokolia ya kitoko ya propre makoso pondu bimpiatu makayabu na priya bien mama titi à votre service oumela benga na numéro oyo kozala jamais desi balobi biso kakaboye masolo ya kitoko yangoyo mama titi à votre service.